Bowutaki kolanda émission ya mama Thérèse, bolandi ndenge alobi. Sono nalati kitoko, fo ozwa ngai. Papapa papapa, ndumba ye wana, ndumba ye wana. Aseta Theresia, aseta Theresia, mobali anani wana, mobali anani wana, mwasa yamse yamsi yembe. Secha bima na ye, secha bima na ye kuna, bima na ye. Bevi osama orgueilleux, oza arrogance likolo nango petepete. Mwasi arrogance, bosikanga boye. Biblia nango bakuna bayebi français. Bayebi français te. Bevi apesanga kanda. Asali nini? Ok, voilà. Oh, quoi, il y a quoi? Abima na mama Thérèse, alala ye, atika yango. Moi lelo mama Thérèse azoleka na bémission, azotraite septième. Non, okata pourquoi? Oh non, tolola eza likambo ke non, émission eza ya kimia, eza te. Za tosonga na dipi, totikala na bablague, tosala na bavaleur ya moto. Thérèse ese aza na ta na couche ya po ya Bellevue. Non, non. Aza nango te. Abanda lelo ti lobi aza. Omoni Thérèse ayeya, mwana alingaka ye trop. Nayebaka kala kesene lubu na ngiringiri, Bellevue abenga boyamba naloba bango frère te, natie mwana na nga na tête na bango frère, tosala elubu wana, osala na cuise de star. Thérèse aboya koyamba Bellevue na c'était mère. Thérèse kingo esembwama. Mama apekisaki tofinga te. Te, tofingi te, toba kingo esembwama, nafingi kingo esengwama. Tozwi mama Thérésia, ntango ye mama moluba, ntango Thérésia azalaka epa mama Bellevue, ntango mosusu ngai na yo tozalaka te, mpo mama Thérèse azalaka bona mama Bellevue. Sikoyo yo mama Bellevue, mama Thérésia, mama Bellevue azopesa yo mbongo oya mama ye, il faut na tourner. Thérésia na obengo na Thérésia ya tete ya tete, ozalaki age moko te, age moko na mama Bellevue te. Na kotala boye ya tete, oza mama Bellevue. Sikoyo yo lelo oyo na monde ya art okomi ocombattre Bellevue la patronne, bo niveau moko na ye te, ona aza mwana na yo. Oui, dede. Nakoloba. Zela mamu, pardon, na clôture. Dede, yo Thérèse, Bellevue, mama Bellevue apesa yo enveloppe akaki osala film, mais lelo oyo okomi kozwa. C'est pour cela obalobi Werrason abimisi tous ces pays ba parce que Bellevue Kanzi asala motu mabe te. Mabe te. Oui, toza bato, tout le monde aza na défaut, toza na badéfaut na biso, mais ya motema mabe nde eza mabe. Ya mabe. Comprendre? Voilà. Eza motema mabe. Na kokamwa ya Thérèse, ntongo alobaka mwana na ngai kuta aloba, mais aloba nini? Est ce que mwana kobeta mama? Mwana na ye nanu zala, merci mama. Non. Mwana beta mama. Alobi ke na kobeta Bellevue, so nakutani na kobeta yo. Mama na ye moko kuta kobeta Bellevue te. Yoka. La patronne. Toswa mikolo. Oui, toke panza biloko, toke. Naza mpenza clair. On touche pas mon logo. Bellevue, c'est mon logo. Oui, toke. C'est mon winner. C'est mon logo. Paris foot na nga. Naliaka na ye, nalia te, naza na ye. Nabomba papier na nga. Ata na kati. Teresa asali sortie médiatique moko, alobaki sortie balobango somo nalobi yango bien. Alobi ke mwana nga kuta finga te ya Thérésia. Je te parle que ta que ta petite sœur, on se connaît. Kiti boye, bacostume mingi na moi makasi, me oyo aza na kote. Omoni nga Bellevue no nake na ye te, naotanga mpe na komboni ye mpena nde nayaki kotanga komboni. Nani wana? Bellevue. Oh. Akomomenase mama na nga ntina balia répétition. Oh, Bellevue nga na obeto, omoni nga na obeta. Namono ka boye naobeto. Franchement Nzambe, sebutu na nga na sa mabele na obeta yo. Obeta nani? Bellevue. Asali yo. Nabeta Belinda Kandi. Nabete. Po toboyi koloba detail ya kombo na esika ewuta po tosali. Oyebi ke mwana yo asala aloba afinga te. Davina pe afingi te. Afingi te. Omoni eloko moko ezanga baya na biso. Savoir avoir, savoir vivre. Hein? Na mayele. Et intelligence. Oui. Po parce que na ki jalousie. Moi, j'ai compris. Na ki jalousie. Ah, attends, oui. Maintenant, je prends oui, la position. Je suis comme, je suis comme Davida. Oui, oh, eh, oui, oza Davida. Oui, Davida. Moi, ça, maman. Je prends comme Davida. Ouais. Oui. Il y a Thérèse. Pour moi, quant à moi, maman, tu n'es pas un télo. Oui, parce que sortie médiatique, non, j'ai vu ça louche. Pas parce que. Attends, écoute-moi un peu. Oui, vas-y. Oh, mais je vais. Oh, vas-y. Il y a Thérèse, oui, mais sortie médiatique, on a naître. Naître, après, on a fini d'avenir, à zo, moi, bibi, bibi, Après, Davina, après, la millionnaire. La fille qui bouge l'internet. Qui bouge l'internet. Allez, si Après, si bino, 2 mois, 3 mois, 6, 5 mois, une année. 5 mois, une année. La fille qui dérange. Sikoyo, aye, alobi ka na zoba maman na bino. Atangi kuma maman te. C'est le zoba maman na ko beza Thérèse. Oui. Eza ye. Mais nalobi zoba mama mpo ani boyo oleki etv olobi ke nini mwana kuta finga te aloba est ce que babetaka mama malédiction avec cause. Cause, voilà. Malédiction avec cause. Eza bongo. Bellevue aza na bato babengaka tantine, oui. Mami, mami, tata. Aza na bato babengaka. Siko mwana abike Bellevue na Bellevue mwana mpe misisa. Nakasa ya sata bien aza sata bien te. Theresia, na respecte trop na moi yaya. Oyebi ke mwana yo na Stabloom. Atanga na mwana nga. Batanga. Madame Sere. Tuna ye oyebi balongola ye mpo nini? Mpona nini? Theresia. Kibwe sembwama. Oyebi ntina balongola mwana na classe. Mama ebaki bafinga te. Te, bafingi te. Ali Ali Fwenene. Ali Fwenene. Yanga bon. Thérèse. Yanga bon. Yanga bon. Yanga bon. Mwana Thérèse na école na lemba. Yanga. Mwana Thérèse asali baba azalaka mobulu. Yanga bon. Balie na école. Balie. Babinisi balie. Ali Fwenene. Ali Fwenene. Ali Fwenene. Yanga bon. Yanga bon. Yanga bon. Na école na lemba. Damisu. Yeah, Damisu. Allez, la télévision. Yo avant oh ba Davina. Afin asenga pardon. Mwana yo azala droit de asenga Bellevue pardon parce que asimbi tata mwasi na ye asimbi mama leki na ye. Ntango yo ozoleka na TV oloba nga banga nga bino te na respecta bino po parce que boza ba balobaka mokolo pesa leki respect leki yo fille na vina zoba moko boye ya Teresa apisi nabangi yo omisi misisa oleki misisa ya Teresa bokomi boko pwani oui motema mabe mama biso ya bongo te amokolo na ye 63 ans Teresa oh Teresa mama biso ala mokolo na yo moliki ma biso oui aza mama ya patron na mama Bellevue nakoki likambo ya Teresa te ali fwanende ali fwanende yanga bon yoka sos mwana Teresa yaka yoka basali ye basali mamasai nini na toilette na toilette prophète nini professeur prophète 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 prophète. Professeur. Professeur. Amami lo momo. Eh, babete. Professeur. Lidobi. Lidobi. Alidobi. Mwana Thérèse. Lidobi. Alidobi. Alidobi. Lidobi. Alidobi. Lidobi. Alidobi. Lidobi. Alidobi. Lidobi. Alidobi. Lidobi. Alidobi. Lidobi. Alidobi. Yambango. Alidobi. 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 Wana mwana Thérèse. Toza toujours na plateau. En tout cas, tolakisa bango misala bana na bango basalaka na bamama na bango. Voilà. To changer chapitre. Verset Tokoki na Zuma. Toyokaki ndeko Zuma asalaka émission moko récemment, alobi que Madame Bellevie atanga te. Nabongisa Madame micro, Bellevie- micro, micro. Madame Bellevie atanga te, Madame Bellevie ye moto alia mama na ye. Madame Bellevie ateni mwa bapropos ebele ya mabe, je pense que bino mpe bolandaki Zuma yango. azala mama. Sikoyo alobi aza prêt soki bokefunda ye, bokende mpo aza na bapreuve nyonso. Amukamata eza te. Moto akanisi aza te. Moto akanisi- Alo, amukamata. baba succès. Ye mwana Oza succès ya théâtre. Epa ma Bellevie, epa succès. Ta, zela. Tani bandi, nzambe bongo, Zela. sema, sema makolo na ngai. Zela na okangise. Ye mwana succès te. O moto akanisi aza te mpo aluka Bellevie atieka. Yo ozala mokala Bellevie. Sécurité. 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 Eh, mamu, Allez. Mamu, oyebi ntango Zuma azalaki na sécurité epa ma Bellevie, ata ncinci yango opusana te, asili so atie boye. Atie mpe Abimisa. mushashino. Oui. Amukamata eza Moto te. asimba aza te mpo aa makambo te. Awa makambo te. Aa makambo te alelo te. Eh, lipapa lipapa mpe ao sola emukinza bayani na kati ya mai eyoka na solo te, amukinza bayani na kati ya mai eyoka na solo te, mpo moto akotieka aza te. Aza te. Aza te. Aza te. Yo nyonso omoni boye, mama na yo nde so apoyo na ngusu, oyebi ata mpesa kunda ye te. Aza Kotia te. mama Bellevie te, po Ah. Bellevie aza choqué na mama ne amona bango na papa na ye te. Bandoki. Bandoki. Bato misala mabe. Bokoboma Bellevie te. Bino Sila moko. makolo kwa drum baguette kuka kutukutu kuka kuka. Liwa, yomutoto te, ama te. Kuka dundu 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 dundu. Sila makolo ekuba, oza na bazobazoba badoba bango lokola bambwa. Bato baolanda biso te. Etali nga na nini? Naloba basimi logo na nga. Bango sa basimi. Logo na ngai bosima Leader. logo na nga mpo ya nini? Davina moto aloba makambo ebese asali nini? Nalinga na logo na nga te. Tolinga- Tout se paye oh, oh, ici bas. lo- Zuma bebe soni ya yo Zuma. ta mobali rouge Tokofinga yo pendant une oyo kwa année. tomate. Oba moto osimbi, mobali ya akama mundu ano te. mobali ya mundu akomi pembe. Mbebo etela lokola ya pasi. Akoma so mokoboso. Zuma molai wana oza nango wana, ozwela yango vraiment okesala ata na biro te. Zuma mwasi aya tata boye ata na zalanga na Nike. Eh, aza nango. Wana problème na po wana problème nyonso, makambo nyonso. Nalati polo, nalati Imbécile RDC. nyama zoba. Nalati soke. Zoba illettré que tu es. Attends, nalakisi bino ke nalati vares, naza mwana ya mboka RDC, ya mwana mboka, moto abangisa moninga aza mpe biso tokoyela. Zuma mpona mpesa okanda kunza mama na yo. Ah, ya chocolat, ya chocolat. Demira abi soi-disant Sila. Soi-disant Bellevie. Yo mpo ozongisi. Soi-disant Bellevie oyo azalaki enfant de la rue, soi-disant Bellevie mwana oyo aboma mama nde na kindoki, babengani na balabala. Il était adopté chez mama Via. Sikoyo omoi problème na bino eza nini? Ebele bozalaka bandumba, bozalaka batiele, bosopana na kati ya théâtre. Ebele bozalaka baenfant de la rue. Soki ntango na bafamille ya moko moko moko, comprendre que elle là, il faut se comporter boye. Oyo peut-être faut se comporter kaka boye, parce que tala, mama Natacha, oyebi ezalaka elengi ntango oza na famille mpe famille bacompte sur yo. Lobi nabalisaki petite sœur, lobi nazalaki na famille, j'étais en famille lobi, nafandi na famille na ngai na bandeko ya basi oyo nafandi na famille, tozolia, tozobeta masolo. Oyo Bellevie atikala kozwa jamais ambiance ya boye. Bellevie atikala kozwa jamais ambiance na famille na ye. Akoma koluka bandeko, koluka bandeko ebele. Bomona na ndako ya Bellevie, ba bandeko ya Bellevie te. C'est choquant, mais tozuma ndeko Presse alobi awa Mams ti lelo aza chez les parents. Na age ya Mams azaka chez les parents, comparaison pas Davina, pourquoi? Ah, mama Natacha. Papa, chez les parents ntina age oyo oseki boye poane ye asimbi kaya na kaka kaya loye kaka boye abi kaya loye ekangi bino. Oyebi, eza na barêveur ebele na théâtre oyo ozociter kombo, nayoki na mawa. Ya solo. Neti Prince, Prince azofutela awa na Kimbango awa, lopango ya baprince, place andofutela eza lopango ya militaire mo boye. Militaire wana, militaire wana abengani Prince, abengani Prince. Prince akokofuta ndako ya 60 $ te. Prince akofuta ndako ya 60 $ te. Prince azwi mwasi na ye, mwana oyo banda osala théâtre awa awa, atindi mwana wana akende kosala kindumba. Mwana wana ya mwasi akesala kindumba, basente ye epai ya commissionnaire Prince. Septième bagarre, tosolo bibembela bino nyonso. Septième bagarre, monga leki na ye, zela nano noki elongo tufi na moto oyo. Bino nyonso bosala émission nga babe nga leki septième bagarre te. Bibembela bino ta minoko minene. Mama Boka epola nzombo oi. Bamilliard. Ya so ya pati bozwanga bien ko nga nakabala sila, nga nakabala sila, sila abuna na mpe na mamuluba tufi na tai boyoka gu. Nakokende bino boyenga na ye, nakotika nabona kotika su bino te, nakotika bino te. Aleka septième te, batufeli ndemelo bokufa, toke lisusu bien. Omona na kati perike nalongoi na kole bango na papa na ye te. Bokoboma Belvi te. Sila makolo kwa drum baguette kura kura kura. Liwa. Dundu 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 dundu. Sila makolo ekuba, oza na bazobazoba na kaka benda ye, simba ye, ayekanga ye yanga bo yanga bo yanga bo yanga bo yanga bo yanga bo. Sila yanga bo yanga ye. Danse wanga. C'est vrai que madame Belva est quoi? Ota bozongo wapi? Yaya tikani ovi. Ah, sila tikani ovi. Eh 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 eh. Eye eye. Officiel Télévision, chaîne moko epesa bino information ya vrai. Esengo mpe plaisir ya koyeba ke bozali vraiment ebele devant ba poste téléviseur na bino bozolanda biso. Voilà, émission ya lelo titre émission oyo hein. Chiwele. Nini? Chiwele. Chiwele. Nani no annonce? Nani no annonce? Oh, tobandi déjà. Te nani no annonce te? Ah, ok, ok, ok. Oh, tobandi déjà Chiwele. Chiwele. Nani no annonce? Chiwele. Bon, ça va. Titre yango wana bapesi bango bapesi. Voilà, merci mingi na Deo oyo aza na nsima caméra. Merci na ya Pati. Merci mpe na master na ngai bien ekombo ekimi Diego, master na ngai Diego. En tout cas, bato bazo réaliser émission oyo. Bango nyonso to wana baoyo na cité bakombo na bango. Clin d'œil spécial à toi, tonton Yams Yambe. Un bon tonton, hein. Tonton Yambe, yo okanelo mais j'ai confiance mpo nayebi yo kotama kofi. Mobali mobali akuba bongo bakokanela. Ezalaka domaine na yo. Akuba bongo bakanela. Voilà, clin d'œil spécial à toi, le boss Ridem Boaboa, ML Plus 25, mon ami depuis Plus 25, oyo azolanda biso depuis quelque part. Voilà, nazanga moko te na plateau. Tu avais le Beyoncé, hein? De Beyoncé de Bellevue conduit. Poutine. Enfin, tu es avec le, le Beyoncé de Bellevue. Bon, sikoyo, bon. Tu es avec le Beyoncé. Émission ebandi. Bobenga boyebisa bato balibanda. Ah bon, bakota. Émission ebandi. Tobanda na nani? Toza fiko fiko fio. Tobanda na nani? Fiko fiko fio. Fioko maleke. Fioko maleke. Ebandi voilà. Ah. Ah bon? Voilà mamumuluba. Tozinga mbala moko. Bon, pardon. Tobanda no na assumer. Deo, Deo, tonton Deo, so oza langage mwana nga balancele biso nanu image ya nini nini film na biso ya assumer pour quelques minutes et puis nous allons revenir pour continuer. Voilà de retour sur ce plateau, esali vraiment plaisir ndenge touti kolanda biso nyonso to film kitoko assumer. Tobanda na Mamuluba. Mamuluba assumer. Film yango ngoni yango ndeni. Beve apesaka kanda. Ya nini? Eboyo libala oyo to basente okutu so eyeba te soki obimaki na fini so me mpe na blaise yango ya solo eyebana te. Bevi osama orgueilleux, oza arrogance likolo nango petepete. Arrogance. Ah, arrogance. Ah, mwasi arrogance. Bosikaka boyo biblia oh Te, olobi bien, ke nango. Bango kuna bayebi français. Bayebi français te. Banani wana? Bevi apesaka kanda. Asali nini? Anga peta poupette. Bevi abeti matama pou. Nabi ah nataka Bellevue. Wana wine na ngati. Nataka à chaque fois na journée nataka 10 fois. Donc aza elembo. Masuba babengaka masuba lion. Zela yokananu masuba lion. Eh supa lion. Zongo na neot. Babomaka lion. Voilà, merci beaucoup babomaka lion te. Dipine. Film ya biso assumer eza déjà ezoleka. Oui. Vraiment film ya biso assumer yango déjà ezoleka. Vraiment famille libota mobimba bino nyonso vraiment dipine na bino yeyo et tout ekota mamulu baye wana pourquoi pas Biaka Zanga, pourquoi pas famille libota mobimba. Donc vraiment et tout ekota pourquoi pas mamuluba yeyo na kati ya plateau na bosa ete nati bakasi oh bilo si aluka bilo si aluka na Turquie. Maman Belleville la patronne, maman koma koma bilo bilo si aluka na Turquie. Vraiment biso na plateau a toujours bilo si aluka na Turquie yango siko Turquie c'est London. En tout cas famille libota bo partager film et kozala bien makasi. En tout cas bravo maman Bellevue, bravo, bravo. Vraiment film vraiment ezo kende bien, ezo talama. Getine Junior. Obi anglais. How are you? How are you? I'm fine. It's good. Voilà, comprenez, c'est la mienne de cette émission, comprenez. Bango kuna bayebi anglais te. Kuna kindumba kindumba. Bayebi français te. Nzoto. Kuna eza kaka tombola. Boza na problème sérieux. Tombola. Belle-vie aza na balo Guettu. Tu m'as fait pleurer. On dit comme ça. Bowutaki kolanda émission ya mama Thérèse, bolandi ndenge alobi. Sono nayati kitoko fo ozwa ngai. Papa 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 ndumba ye wana. Ndumba ye wana. Aseta Theresia, aseta Theresia, mobali anani wana, mobali anani wana, mwasa yamse, yamsi yembe. Secha bima na ye. Secha bima na ye. Kuna bima na ye. Ok, voilà. Oh, quoi, il y a quoi? Abima na mama Thérèse, alala ye, atika ye yango mai lelo. Mama Thérèse azoleka na bémission, azotraite septième bagarre. Non, okata pourquoi? Oh non, tozolola eza likambo ke non, émission eza ya kimia, eza te za tozwa na dipi, totikala bablague, tosala na bavaleur ya motu. Thérèse ese aza na ta na couche ya po ya Bellevue. Non, non. Aza nango te. Abanda lelo ti lobi aza. Omoni Thérèse aye mwana alingaka ye trop. Nayebaka kala kesene elubu na ngiringiri, Bellevue abenga oboyamba naloba ko frère te, natie mwana na nga na tête na bango frère, tosala elubu wana, osala na cuise de ça. Thérèse aboya koyamba Bellevue na sete mare yamba fo yoka motu mamu nini aosolola na yo, nayamba te, nayoki boye, yo oyokaka mpa bato, mais il faut nayese ah yoki mpa bato, mais tuna motu likambo oyo abenga na jour na joue te, nayamba na nga te. Dieu m'entend parler, naoloba ngo, j'assume. Soki okosa Thérèse ayokoyebisa nga, ça fait mal. Bellevue aza mwana motu, aza mwana nyama te. Bellevue, natali bachiffre, bachiffre ya Bellevue ya kala, nde aolobaka amona papa na ye te, moto abokola eza grand frère na ye. Siko biso tokoli na baparent, biso tokoli na baparent, oyebi ke bapapa bakufi, tomoni bango ti bakufi ba 73 ans. Papa wanga akufi na 73 ans, ngai nanga cadette na famille na ngai. Siko boni boni Bellevue ayokaka mpasi wana, mona papa na ye te. Pourquoi boluka kotutisa motu motema? Akoki ata asaka asaka eloko te, mais bokomi bodéborde, ça fait mal. Asalaka eloko parce que yoka nango tianga micro. Oui, asalaka eloko na ndenge nini? Parce que mama Bellevue, la patronne na yo yango oyo, mama Bellevue ozwi nano mama Thérèse kingo esembwama. Mama apekisaki tofinga te. Te, tofingi te, toba kingo esembwama, nafingi kingo esengwama. Tozwi mama Thérèse, ntango ye mamumuluba, ntango Thérèse azalaka epa mama Bellevue, ntango mosusu ngai na yo tozalaka te, mpo mama Thérèse azalaka bona mama Bellevue. Sikoyo yo mama Bellevue, mama Thérèse, mama Bellevue azopesa yo mbongo oya mama ye, il faut na tourner. Thérèse na obengo na Thérèse ya tete ya tete, ozalaki age moko te, age moko na mama Bellevue te. Na kotala boye ya tete, oza, oza mama Bellevue. Sikoyo yo lelo oyo na monde ya art okomi ocombattre Bellevue la patronne, bo niveau moko na ye te, una aza mwana na yo. Oui, dede. Nakoloba. Zela mamu, pardon, na clôture. Dede, yo Thérèse, Bellevue, mama Bellevue apesa yo enveloppe akaki osala film, mais lelo oyo okomi kozwa. C'est pour cela oyo balobi nini, Werrason abimisi tous ces pays ba parce que Bellevue Kanzi asala motu mabe te. Mabe te. Oui, toza bato, tout le monde aza na défaut, toza na badéfaut na biso, mais ya motema mabe nde eza mabe. Ya mabe. Comprendre. Voilà. Eza motema mabe na kokamwa ya Thérèse, ntango olobaka mwana na ngai kuta aloba, mais aloba nini? Est-ce que mwana Oh. kobeta mama? Mwana na ye nanu zala merci mama. Non. Mwana beta mama. Alobi ke na kobeta Bellevue soki nakutani na kobeta yo. Mama na ye moko kutu akobeta Bellevue te. Yoka. La patronne. Non. To Ah. to swa mikolo. Hein? Oui, toke, panza biloko toke. Naza mpenza clair. Oui. Voilà. On touche pas mon logo. Bellevue c'est mon logo. Oui, toke. C'est mon winner. Voilà. C'est mon logo. Paris foot na nga. Voilà. Naliaka na ye nalia te naza na ye. Voilà. Nabomba papier na nga. Ok. Ata na kati. Teresa asali sortie médiatique moko alobaki sortie baloba yango soki Sortie médiatique. Ouais, Sortie eh, nalobi yango bien. Toke. Eh. Alobi ke mwana nga kuta afinga te ya Theresia. Je te parle que t'as que ta petite sœur. On se connaît. Voilà. Oyebi ke mwana yo asala aloba afinga te. Davina pe afingi te. Afingi te? Omoni eloko moko ezanga baya na biso. Savoir avoir, savoir vivre. Hein? Na mayele. Et intelligence. Oui. Po parce que Na ki jalousie. Moi, j'ai compris. Na ki jalousie. Ah, attendez. Oui. Maintenant, je parle Oui, la position. lentement, Je suis ok, comme, oui. je suis comme Davina. Oui, ah Eh, oui, oza Davina. Oui, Davina. Nga aza mama Je Davina. prononce comme Davina. Ouais, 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 ouais. Oui. On y va. Il y a Thérèse. hein. Pour moi, quand à moi, maman, tu n'es pas un télo. Oui, parce que sortie médiatique, non, yo. J'ai vu ça louche. Bon, parce que. Attends, écoute-moi un peu. Oui, vas-y. Oh, mais je vais. Oh, vas-y. Il y a Thérèse, hein, oui, mais sortie médiatique, hein, oza naître. Naître, après, oyo fingi Davina, aza zoba moko bibi bibi boye. Boye. Après, Davina, après, la millionnaire, la fille qui bouge l'internet. Qui bouge l'internet. Alessi bango deux Apesi mois. bino 2 mois, 3 Deux mois, mois, 6, bolia. 5 mois, ti une année. 5 mois, une année. Tu vas La fille qui dérange. Sikoyo, aye, alobi ka nazoba mama na bino. Atangi kuma mama te. Se nazoba mama na koyeba eza Thérèse. Oui. Eza ye. Mais nalobi zoba mama mpo ani. Te- Po yo mama oleki zoba. ete fe olobi ke nini mwana akuta finga te aloba. Est-ce que babetaka mama? Jamais. Malédiction avec cause. Cause. Voilà. Malédiction avec cause. Eza bongo. Bellevue aza na bato oyo babengaka tantine, Oui. mami, Mami. tata. Ah. Aza na bato babengaka siko mwana abike Bellevue na Bellevue mwana mpe misisa nakasi asata bien aza asata bien te. Oh! Theresia na respecte yo trop na moi yaya. Ouais. Oyebi ke mwana yo na Stabloom Eh. atanga na mwana nga. Batanga. Madame Sere. Tuna ye oyebi balongola ye mpo ya nini? Mpona nini? Theresia. Ngole pona nini? Kingwe sembwama. Oyebi ntina balongola mwana na classe mama te. alobaki bafinga te. Te, bafingi te. Toyebi Ali Kingwe Ali Sembwama. Fwenene. Eh, eh. Ali Oyebi Fwenene. Eh, eh. Yanga bo. Mwana Therese. Yanga bo. Yanga bo. Yanga bo. Mwana Yanga bo. Therese na école na lemba. Yanga. Mwana Thérèse aseni babe azalaka mobulu. Oh, Abane- Yanga bo. Balie na Yanga école. ba- balie. Babinisi balie. Teta, Yanga. Ali Fwenene. Ali Fwenene. Fwenene. Ali Fwenene. Yanga bo. Yanga bo. Mwana Therese. Yanga bo. Na école na lemba. Badamisu. Yeah, damisu. Aleleka na télévision. Yo avant Kingo Sembwama. o badavina Yo, mama. afing asenga pardon mwana yo aza na droit de asenga Bellevue pardon ko parce que asimbi tata mwasi na ye asimbi mama leki na ye ntongo yo ozoleka na tv oloba nga banga na nga bino te na respecta Eh, bino non, po non, non. po parce que boza baganga balobaka mokolo pesa leki respect lelo yo fille davina zoba moko boye ya Teresa apisi nabangi yo omisi misisa ah oleki Kingo misisa misisa Sembwami. ye Teresa bokomi boko pwani oui motema mama mabe biso ya bongo te amokolo na ye 63 ans Teresa Oh, ye Theresia mama biso ala mokolo na yo moliki ma biso mama biso Ya comme na 63 ba. oui aza mama ya patron na mama Bellevue nakoki likambo ya Theresia te Eh, ali fwanende ali fwanende yanga bo yoka sos Mwana Teresa. Mwana Teresa na école basali ye bapengani na école kindumba yanga basali makambo salite na école nini na toilette na toilette nani nde asalaki prophète nini professeur prophète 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 professeur amami babete professeur lidobi lidobi alidobi mwana Thérèse lidobi alidobi alidobi lidobi alidobi lidobi alidobi lidobi alidobi lidobi alidobi lidobi alidobi alidobi yambamo alidobi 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 wana mwana toza toujours na plateau en tout cas toolakisa bango misala bana na bango basalaka na bamama na bango voilà tochange chapitre verset na zuma toyokaki ndeko zuma asalaka émission moko récemment alobi ke madame Bellevie atanga te nabongisa micro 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 madame Bellevie atanga te madame Bellevie ye moto alia mama na ye madame Bellevie ateni mwa bapropos ebele ya mabe. Je pense ke bino mpe bolandaki. Zuma azala mama. Sikoyo alobi aza prêt se bokefunda ye, bokende mpo aza na bapreuve nyonso. Amukamata eza te. Moto akanisi aza te, aloba succès ye mo aza succès ya théâtre. Epa mabe, je peux pas cesser. Zeno na okangise ye mo aza succès te. Moto akanisi aza te mpo aluka Bellevie atieka yo ozala mokala Bellevie sécurité, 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 allez. Mamu, oyebi ntango Zuma azalaki na sécurité mpa ma Bellevie, ata njinji yango pusana te, asili so atebo. Atebe mushashino, oui. Amukamata eza. Moto asimba te mpo aa makambo te, aa makambo te, eloko te. Lipapa, lipapa mpe yao sola ye mokinza bayani na kati ya mai eyoka na solo te. Amokinza bayani na kati ya mai eyoka na solo te, mpo moto akotieka aza te, aza te. Yo nyonso omoni mama na yo nde so apoyo na ngusu, oyebi ata mpesa kunda ye te. Kotia mama Bellevie te, po Bellevie aza choqué na mama ne amona badoba bango lokola bambwa. Etali nga na nini? Naloba basimi logo na nga, logo na ngai bosima logo na nga mpo ya nini? Davina moto aloba makambo ebese asali nini? Nalinga na logo na nga te. Tout se paye ici bas. Zuma bebe soni ya yo ta mobali rouge oyo kwa tomate. Oba moto osimbi. Mobali ya mundu akomi pembe. Mbebo etela lokase ya pasi. Akoma so mokoboso. Zuma molai wana oza nango wana, ozwela yango vraiment okesa ata na biro te. Zuma mwasi ata ata boye ata na zalaka na Nike. Aza nango. Wana problème na po wana problème nyonso, makambo nyonso. Imbécile nyama, zoba zoba, illettré que tu es. Attends, nalakisi bino ke nalati varex, naza mwana ya mboka RDC, ya mwana mboka. Moto abangisa moninga aza mpe biso tokoyela etali biso te. Omani nga nga alinga basaka na mama te. Ntango mosaka na bamama bato sikoyo epesanga kanda. Mama Bellevie, Bellevie alelaka mama aza lelo. Aza camarade na bango te. Aza heureuse, aza babango heureuse po parce que azozwa lelo mama aza te na azolela ye mbongo. Mama atangisi ye. Atangisi ye. Lelo papa na ye aza te. Pourquoi koya koya kotouche mama moninga? Zoom libota. Naza nakomi na kanda mpo parce que eleki nafingi mpenza Zuma kunza mama na yo mpese pola nayebi yango te ya mama Bellevue oyo ayokaka mpasi botie mama ye botie mama Bellevue botie mama Bellevue na nini na yo pede ya banyama banyamulengi banyamulengi apesa bango mbongo lelo bango bakolo bino bao eloni boyebisanga boyebisanga nde boza bino misato mwana eloni boyebisanga nayebakakanda papa beve asali mamoni ma vese masamope nokanda botisi mama Bellevue botushe logo nanga nga nafingi soki abakisi nabakisi sila makolo komi sila mwasi azaka forme eyebana te so aza nani ometa lataka malalu wana mpo esimino mpo koli wana baredi tolobi boye boya bokota ozonga bien sila ao ayo zonga bien sila aza boye sila deo sila aza boye zonga bien moto abenga nga ti apekisa nga sila boye mutu te sila boye ayokwa liboka moko boye mwasi moko efome eza te baride ebime na elongi loko te baya kofingaka Bellevue nalobi na bino mas rapidement rapidement touti komona Bijou la reine auti koleka na Nouchka wana etali biso te olandaki tomoni yango mpe te komokoma de trop parce que touta komona ibuta tomoni na biso te alobi nini ke est-ce que otanga kombo na émission yanga tozala ntina ba émission bato zuma voilà touti komona Bijou la reine auti koleka na Nouchka. En fait, alobi ye journaliste atuni ye question soki abengaka Sila, soki abengaka, acontactaka baleader mosusu ya bagroupe mpona kotourne. Abi abengaka na ye. Batuni ye question soki abengaka Sila, alobi oui, abengaka mpe Sila. Nalobi boye. Abengaka ye. Donc toyebi ke ye aza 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 abetaki ya licho bazalaka ya licho akosala yango te. Asala yango te. Ngai naloba boye, abenga abenga bango, abenga te, etali biso te. Abetaki mpo journaliste ya presse. Voilà. Abetaki ye abengaki kene abengaki Aida. Ata oke kuna. Ye atuni obenga mpe Sila mpo asabote na nkombo SB yango abaki nabengaka Bijou, abengaka batasi te. Abengaka wani. Famille libota, Bijou abengaka. Eloko nini ya malongo eza kuna? Eloko ya te. Bien kata. Te wakoba Gabriel ya Gabi. Genre na bafete nde bato Nalobi ngai. Yo zuma asa yo lia mokuwa te. Ndaloba ya Gola. Azela ya Gola. Mwasi azaka lisoko bongo yo oloba ofanda komona. mpona tala nabeta lisolo ya Gola. Mwasi azaka lisoko ana libumu loko bapela ye bapela mio. Yo lia mokuwa te. Toyebi te. Yo lia mokuwa te. Omoni ya Gabi. Ngai Gabriel. bibine naliaka mokuwa Thomson, naliaka motu ya Thomson, Wako naliaka mokuwa Ngalia Soso. misuni. Nga misuni. Nazomela bango naliaka Nga mokuwa. mikuwa. Yo zuma. Ih, bebe agu eh yo lesi bo Super Lion. Tondimi. Super Lion. Tondimi. Bravo pour Baby Camille. Oh, bravo, bravo. Super Allez, Lion. mabe. Masuba Lion. Star star. Bayoka ku. Omoni mama Bellevue lelo aotalisa bango na bachaîne alo bondima ata motu. Davide kuna beti to to. Sembwama mama Therese ya tete ya tete kingo sembwama lelo. Devoir à domicile. Ezomata mama Bellevue ozobeta lisolo ya mama Bellevue yango chaîne ezomata, mais pourquoi ozokomba te? Te devoir. Kingo sembwama. Dipine. Devoir à domicile. Bon, etere olobi ke oleki bazusu kitoko. Tete. Oleki bato te nabengeka ya pasa ya te. Te, ya na- Ah, totieka paramètre. Etali ngai te. Tolobi boye ya Therese kata suki kovo, longola makeup, Ah, longola sile. ah. Topesi bino devoir. Napesi. À partir ya lelo À partir ya lelo bino tobakata bakovo, bolongola sile. Totya sile te. Totya makeup te. Makeup te. Fond de teint fond de te. teint te, totambola. Totambola biso. Devoir ya tutu. wana. Ngai napesi bino devoir déjà, nakopikola Ah, te. te. Yanga mpoka batie Nga kole. namutakanda. Yanga bamona déjà. Namutakanda. Yanga Namutakanda. batie kole edi bino batie kole. Namutakanda ya pikoli. Yanga ba batie kole. Boni devoir napesi bango po Bevi aza femme, aza femme mariée. Oui. Nga leleki nde nalota biloko ya miku. Mwasi ya libala ayasa mipende libala te. Ah. Mwasi ya libala fa boma mipe. Mipende. So papa ayebisi ah belle fille. Je veux que l'accoutrement, il faut porter des demi-dames. Je vais voir comme. Et les talons. Parce que papa, il n'a pas permis belle ah. fille pour passer, porter les, coupés. Tant que moi, je suis la petite sœur de belle fille comme tu, oui. moi-même, je vais porter tout. Oui. Ah oui, hein? Je suis comme Daphné à bois. Ah. Et tu me prends bien. Et fais. Et montre-moi, non? Tata ezala mpasi ya kozwa eloko tala biso baketch famille azwango bato balakwa bala na cercueil bobino bato bongo bokusa bakuki bato balakwa baza na morgue boti bango voile botie bango ngelingeli na elongi bakufi apo balata bilamba lokola bato baroma maputa lokola bato baoke ale ya tete yanga bo yanga bo ya tete yanga bo kingo esembwama yanga bo yanga tete yanga bo balobi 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 septième bagarre olinga komotengama septième bagarre tosolo bibembela bino nyonso septième bagarre monga leki na ye zela nano noki elongo tufi na moto oyo bino nyonso bosala émission nga babe nga aleka septième bagarre te bibembela bino ta minoko minene mama boka epola nzombo oi bamilliard ya so ya pati bozwaka nga biako nga nakabala sila nga nakabala sila sila abuna na mpe na mamuluba na tai boyoka gu boyenga na ye natika nabona kotika su bino te nakotika bino te aleka septième te batifeli ndemelo bokufi toke lisusu omona na kati perike nalongoi na kole.